Idée. Kofira Sazarena. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Merci Seigneur Jésus. Merci Papa Kimbangu. Merci Floribert Echebea. Vive Armand Tungulu, Rossi Mukeli Chimanga, Thérèse Kapangala, eh, bamor ya Kasai ya Bazai, bandeko tu bazokufa na Ituri na Beni, bandeko na Équateur, na Uvira partout. L'air est grave, l'air est plus grave. Tala toye awa, toye pe na drapeau ya unité. Eh, ya Laura Sokoko, mission accomplie. Ndenge toyebisaki bango, toyebisaki bango. Drapeau. Drapeau yango oyo. Drapeau yango ya unité. Oyo na nsima na ngai eza arena. Ya Laura Sokoko, Tulani na Bengai, 6600 volts. Tolobaki diaspora ya France, bana Paris, bitumbo to se sacrifier 23 ans depuis ba Rwandais baya awa. Yango nalobaki naye kobelela kulutu na ngai ya Laura Sokoko, HM Hotel de Monnaie, na ba journaliste et tout oyo baza na kati ya bitumba oyo. Image oyo eyali toyebisaki Kofira tokomema ye na guerre médiatique, tokolakisa ye na puissance ya Nzambe, tokolakisa ye na puissance ya Yesu Masiya, na puissance ya Papa Kimbangu, ya Mama Kipavita, bakoko na biso. Kofi, omoni awa ekopete awa, toza na cimetière oyo ekangami na salle ya arena. Yango toyaki kobelela bandeko na biso tout bakufa bakundama awa, bobima na tombo, toboma mwana mobali okofira oyo ayembela Kanambe, oyo asutena Kanambe, atiela ye kiti. Kofi okozala humilie. Na beleli bakoko tu oyo bozali awa na kati ya cimetière, bandeko na ngai, bamama, banoko, bo botika biso awa, bitumba eza ya biso te. Boyaka poto koluka, lelo bazwi bino, botikali na ba cimetière ya mindele, bo bazali na ba cimetière ya Patin, ba cimetière tout ya France. Bobima na tombo, bokopanie biso na victoire oyo. Kofi okosambwa, yo jeune wana Paris, yo jeune ozotanga awa, olo profiter na technologie, olo profiter na makambo ya pamba, bokota na distraction ya kolandaka ba Fally double sexe, Kofira double sexe, ba Jibira, ba Werera, ba trahisa mboka. Mboko bino ba Zaïrois boza na kati ya France, bino ba jeune ya Zaïrois, bino ba mama Zaïre, bino ba papa Zaïre, boya na mboka oyo bapesa biso mikanda, bapesa biso nyonso, mais ba jeune ya awa na bakoko ya awa na ba papa ya awa basimba minduki mpona ba défendre France na bango. Lelo France etongami na bolingo na amour, botala lelo. Mais lelo moto lokola Kofi ya Laura Sokoko, Kofi oyebaka ke kala to kokufa, Ali akokende akokoma mwasi ya Laura Sokoko, Amida akokoma mwasi ya Laura Sokoko, tokokaba Olive Lembe na Denise Mwarungeru, bokokenda kuna na Angola place ya Laura Sokoko. Lokola bolula mbongo ya Laura Sokoko aza milliardaire, akobala bino mpo ba mibali na bino bakotikala ba veuve. Ba 15 bureau kuna na kati ya Luanda epai ya Laura Sokoko. Yango na bandeko na ngai naye kosaka bakoko na biso, bana na biso oyo tu bakundama awa. Kofi fe tosisa ye na cimetière, Kofi fe tosukisa ye le 13 février. Ezali grande 2021. victoire, ezali grande victoire. Yango wana toyaki awa mpo na kati ya cimetière kobelela, koevoke milimo, parce que toza na kati ya guerre spirituelle, koevoke milimo ya bandeko na ngai nyonso oyo bakundami na ba coronavirus, oyo bakundami ya bayaki koluka lelo bamikuwa na bango etikali na poto. Yo Kofi obomi 15 millions de morts, marionnette, moyibi, un aventurier criminel, okozala humilié. Kofi, gouvernement France bakosubir, gouvernement française bakosubir grande humiliation, bakosubir grande humiliation. Kofi, so ozokanisa ke lokolo ofingaki yo Kofi, ofingi bamama oyo, ata bino moko bamama Paris, Ata bino bajeune ya Paris, ata bino bapapa ya Paris, peuple ya ndenge nini ya Laurent Sokoko? Quelle sorte ya peuple? Peuple nini oyo akokola te? Peuple nini akotikala kaka bamanipulaka ye? L'air est grave, l'air est plus que grave. Bandeko baza kokufa na Kipupu kuna, Ruberwa auti koboma 250 à 300 personnes, na Ituri bauti koboma 600. Lelo bondimi tokoma esclave ya Barwandais. Yango nalobi na bino bapatriote, bolongwa na baparti politique, ife bolâcher ba Jean Pierre Mbemba wana, botika baFayulu, botika baMozito, botika baKatumbi. Virage oyo tokoti nango ezali ya délivrance, virage oyo tokoti nango ezali ya libération ya mboka na biso. Tokokumisa nde Nzambe, tokokumisa Yesu Masiya, Papa Kimbangu, bakoko na biso, bamama Kipavita. C'est fini na kopesa bango balonge, ba kopesa bango bagloire. Bato moko ya makila, bafaux politicien, bafaux pasteur lokola baDenis Lessie, bakakenza, ba, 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 ba Marcelo, bazali ebele wana, bangalasa baoyo balena Barwandais. Bondimaki te, tokotelema lelo. Nabeleli Nzambe, nafukami yedi, nafukameli na drapeau ya biso ya unité. Lelo vérité fe yebana. Le 13 février, France ekopela moto. Bandeko na ngai, nabeleli bakoko na ngai bakundama na cimetière oyo bana Zaïrois batikali na bacimetière ya France. Yo Kofi olena Ruberwa, obeteli Kanambe maboko, osuteli Félix Tshilolo oyo azali illettré, bourrique. Nazosaka, nabeleli bakoko na ngai, botika biso te. Kofi, okovivre, okovivre. Papa Kimbangu, okomona makila ya mama Kipavita, okomona makila ya Kasavubu, ya Lumbumba, ya Mobutu. Soki Kimbangu akufaka na prison te, Kofi, okozwa victoire. Soki Kimbangu asalaka 30 ans na prison te, Kofi, okozwa victoire. Yo Félix Tshilolo, ondimi lelo teka mboka na biso, bozonyokola peuple wana. Tata Nzambe, naleli na mboka bapaya. Tata Nzambe, nabeleli yo, mosusu azali te, kaka yo. Tata Nzambe, yoka kolela ngai mwana na yo. Nazolela na kati ya cimetière oyo, bakoko basili, bandeko basili. Oyo Tata Nzambe, jusqu'à quand peuple na yo bakocomprendre? Jusqu'à quand peuple na yo bakolongwa l'idolâtrie? Yango nayaki kobelela bakoko oyo tu bakundama na France, bapesa biso makasi. Le 13 février, Kofi, okosibir yango wana. Leki na ngai, Juvesi de Paris, tozokende ntina liboso Arena, bazozwa biso en direct. Kofi, nayaki na cimetière kolakisa yo dimension ya spirituel. Kofi, ngai azoka mibali oyo obimaka na bango na France te. Na nsima ngai naza mobali, nabotama mobali, nakotikala mobali. Ngai nabangaka, omoni bino wana, Kofi, Werera, Jibira, Wazekroira, Jean-Pierre Mbemba, Fayulu, Mozito, Katumbi, soki lokola bolia na Barwandais, bonyokoli peuple wana. Ndenge natelemi na puissance ya Nzambe, biso na bino na Poto, c'est fini makambo ya parti politique. Mboka eza occupé, bazo exterminer peuple na bino, bozomema o o baélection, baélection d'occupation. Général de Gaulle akendaka élection d'occupation ou bien général de Gaulle alukaka balie babeti kana babeti bino na 2006, abeti bino na 2011, abeti bino na 2018, sikoyo azomema bino 4e penalty. Ekoleka te. Mboka oyo eza ya Kagame te, eza ya James Kabare te, eza ya Jeannette Kanambe te, eza ya Ruberwa te, eza ya Moïse Mwarungabu te. Mboka oyo ezali ya bino te. Bazaïrois, botelema, tosauver mboka. Bazaïrois, awa na ye Kofi, oko ozodéfier Kimbangu, odéfier Nzambe oyo asala mokili, oyo apesaki biso mabele. Awa na kati ya cimetière, okokutana nango. Kofi, okokutana na kati ya batombo oyo bandeko tu bakufi na kati ya France, na Belgique, na Londres, na Canada, na les États-Unis, na Suisse, na Allemagne. Bokopanie biso na victoire oyo. Ngai moko nakokoka te, mais avec milimo ya bakoko na ngai, Kofi, victoire eza na ka ya nation wana oyo elobaki Rossy Mukendi Tshimanga: "Le peuple gagne." Tosi togagner bino. Ndenge natelemi awa, naza kosala bakilometre ya bakilometre mpo na ya kosaka yango. Nayali awa, leki na ngai Juvesi Toke, zwa ngai jusqu'à na liboso arena oyo ezalaki cimetière ya Loka Sokoko. Tulani na bengai, nayebisaki yo ke oza na mobali, oza na ndeko. Nazali déterminé, nazali déterminé. Kofi, omoni mewei te, mewei atelemeli Watara. Yo ofinga bato, ofinga bato bakombolaka bahotel, bamibali mosala bango kosukolaka banjugu na restaurant, batondama na baprison. Okumisaki mwasi ya Barwandais, ke Barwandaise baleki Bacongolaise na kitoko. Mais Kofi, mpo oloki obeta na Bercy ya Kigali te, beta na Goma, beta na Mbandaka, beta na Kisanga, awa place balibérateur bazali. Kofi, nga nazalaki kombata, nakombataki, nazalaki résistant, na résistaki. Sikoyo ekomi na esprit ya libération. Mboka alife ezala libéré, peuple alife bakata bachaîne. Le peuple de Dieu, boza peuple ya bapoliticien te, boza peuple ya bapasteur te. Bobima na baéglise, bobima na kati ya baparti politique, bobima na kati ya bathéâtre, bolanda bitumba. Bos'abonner mingi na Bokoto TV, na bachaîne oyo eza kolobela solo. Juvesi de Paris, kopande biso jusqu'à na liboso ya arena. Video ezosala, bandeko na ngai, ndenge tolobaki, Nzambe nde alongaka, eh? Nzambe nde alongaka. Bakoko tu bakundami na Europe, awa na cimetière ya Défense ya arena. Nabaki na kokɔta lelo na kati ya cimetière, bomona molimo Boketshu Yambo, chouchou ya Nzambe, chouchou ya Nzambe. Peuple congolais, toza na étape ya milimo. Milimo faut esala, olongwa na médiocrité. Makambo oyo ya kofandaka neti bamouton ekorapporter biso eloko te. Boyeba yango ke soki toza koya awa na baplace ya boye, c'est la chair de poule. Ezali mpo tolakisa bino ke makambo ya bitumba toza kosala ezali très très spirituel, très très spirituel. Eza mpo bobima na milimo ya mabe bakanga bino, bazipa bino na mabele, na bailluminati, na basatanique. Bato tu wana, bato ya bakofi, banani, Barwandais, baza na bakindoki ya kosakana te ya domination. Yango tozoyebisa bino, bana Congo, bana Kine, botelema, botelema, il est grand temps. Makambo toza kosala, biso bandeko na bino, toza kosala yango pamba te, parce que bino bondimi, bondimi botikala na place wana, bozalaka toujours na souffrance. Nanu tomona peuple ya ndenge nini na mokili mobima ndimba andima souffrance lokola bino? Le temps totelema. Okoma esclave na mboka na yo moko, okoma nini, mutu na apartheid, okoma mutu moko baza kobengana ye na mboka, okomi mopaya, étranger, bokomi bapaya. Bozoka nango soni te, bato bazokufela mabele wa yambo. Yango nazobima na kati ya cimetière, nazokende kuna liboso arena. Milimo tu ekufi na kati ya France etelema, bokopane biso na victoire. Kofi, okobetama masasi ya butu ya molimo. Kofi, okobetama na masasi ya moi. Kofi, yo na bana na yo oyo botelengana, bokotelengana lisusu na bamakila na soutien oyo osoutenir Barwandais, baexterminer peuple wana. Tata Nzambe, nabeleli yo, volonté na yo esalema na makambo oyo nyonso otindi ngai, mwana na yo, simple instrument na yo. Nabundela peuple na yo, nalongola bango na kati idolâtrie, nalongola bango na kati esclavage. Yango nalobi, état que Dieu existe. Bandeko tu bakufa wa, Kofi, okolalaka pongi te. Okobanda lelo, okozwa lisusu pongi te. Kofi, okokutana na bakoko na ngai, okokutana na bazairo tu bakufi na kati ya France, na kati ya Angleterre, na kati ya Suisse, na kati ya Canada, na les États-Unis d'Amérique. Okomona makambo oyo ekosalema le 13 février. Banzela yango oyo awa nyonso ekozala moto na moto awa, tu na kati ya arena ekozala somo.